yeyo. Asala bino eloko te, me bolata motema mabe, bokoma meme ti na niveau ya koluka koyinisa ye epai ya bato na likambo ayebeli mutu na makolo te. Bobosani ke na lola justice ya Nzambe ezali, parce que justice ya mokili eko korate bino, me ya Nzambe ekorate bino te. Tosala bino nini? Bobosana ke un jour tofandaka na bino malamu, me likolo ya motema mabe lelo bokomi bomikomisa banguna na biso, bokoma kokombatre biso, bosangana na bato balingaka biso te mpo bokombatre biso. Boyeba ngo, soki justice ya mokili mutu bobundisaka sans raison yeyo. Asala bino eloko te, me bolata motema mabe, bokoma meme ti na niveau ya koluka koyinisa ye epai ya bato na likambo ayebeli mutu na makolo te. Bobosani ke na lola justice ya Nzambe ezali, parce que justice ya mokili eko korate bino, me ya Nzambe ekorate bino te. Tosala bino nini? Bobosana ke un jour tofandaka na bino malamu, me likolo ya motema mabe.